ti yo nde mutoza pede. Pierrot Ndombas na moni na front na ye bazo komela ke ndeko oyo akomi PD. Tala notre prophète moyibi. Bozo ba clique na mo sali pour détruire l'artiste mboka na biso. Nzamba la kisi yo. Artiste comédien na biso mo Pierrot Ndombas. O simane fungwama. Bazo la kisangai nisi na ye. Na moni zo tanga makila. Komema kolo prophète. Yo mema kolo. Yo loko yo meki. Ekobala wana eza lukuta. Yende mwasi. Donc kobala ya Pierrot eza a tromper vigilance. O manke opoza msana nzamba solote. Papa sunza balakisa yo. Benga Pierrot Ndombas pembeni. Certains nzamba balakisa boy. Pourquoi koya nango na ba réseaux sociaux? Koya ko détruire l'artiste mboka na biso. Omoni biloko wana ezana bato balingaka ba Pierrot Ndombas te na ba ex ya Pierrot Ndombas. Bazana kati wana clip wana on dit maka te Pierrot Ndombas ko Pierrot Ndombas akoba to yebi makamana tu. Bakanda na kosangana bato musu ya maboko balingaka Pierrot Ndombas te. Bobo nul Pierrot Ndombas par rapport ya quoi? Pasteur yemo ko azande PD. Skona ki PD na ye aso nganda bimande na trompier. Nzambe vraiment auto sambela ka lola Jésus Christ. Oh, pour faire le plus pour ma soum na biso. Ala ki so atama ka musu trompier azala ngona vie na famille na ete. Akikola so ka trompier aza PD. Papa so trompier PD ça prend temps. Pour bien mutabanda ki PD ngote. Mais yone mutola kisi ko ça véritable PD. Olingo mona ka bien rasé, bien coiffé, bien huilé. Akoutovement huilé ki to so so calquer nga okote là. Il y a pasteur Denis Tonzima biso moto lingi na biso yi. So ko bino tema mo ni pasteur Denis ça y est, ale bibi mo bo créer makamobo. Bato kutu baza ba pede yo moni bango te, yo ko mona topie. Bilo ko ba prophète to ko manke bino sample na mutoko bangisa biso kuna zate. To manke bino. Saint-Valentin eye ko vibrer makasi chez Jongade Ngandantaba oyo ezali capitale ya ambiance awa na kati ya Paris bisika oyo moto nyonso azali koya pona ko se détendre kitoko pona Saint-Valentin oyo boyeba ke chez Jongade Ngandantaba bacheli bino 3 jours ya ambiance pona ko fêter Saint-Valentin. Ça va chauffer. Vendredi 18 février 2022 bokozwa Suzuki Luzubu 4x4 double office oyo akobini sabino joli kitoko na barumba pe na badance ya mikolo yo na niveau ya 2 fois te oza kolia oza kopina oza kosepela Saint-Valentin. Pe samedi 19 février 2022 bokozwa Cianel Alligator et les autres bakosepeli sabino na musique kitoko po awa irataka nango te. Pe dimanche 20 février 2022 sombela suka bisanga bokozwa Emile Alias de Mingongo, la voix qui cloche et le mona wenge musica. Poussa la tofanda, ça va chauffer et cause la somme à niveau à 2 fois te. Pour ce Djonga Denga Nantaba, 3 jours à Saint-Valentin et cause la somme. Adresse Zaka Kasemoko, 12e rue, puis Dixme, 94 310 Orly, Topé Obengi, na numéro de téléphone Oyo, 063 54 75 181. Ozamo Bimba, chez Djonga Denga Nantaba, Yangonde Zali capitale et ambiance, awa na kati ya Paris. Non, c'est trop fort. Ba supporter Bagangi. ONG Avenir pour tous, APT en sigle. Nous vous présentons le service de nos boutiques online. Nous avons une boutique aide alimentaire et une autre boutique Easy Cash Turquie prix de gros. Dans notre boutique Easy Cash Turquie prix de gros, nous vous donnons la possibilité de faire vos commandes en ligne. Nous fonctionnons avec beaucoup de boutiques qui vendent des habits en Turquie au prix des gros. C'est pour vous faciliter de faire vos commandes au niveau de Turquie au prix des gros. Ça ne sert à rien de prendre le visa pour aller acheter les habits en Turquie. Vous pouvez donc commander à partir de notre boutique Easy Cash partout où vous y serez et ce sera le même prix et dans peu de temps vous recevrez votre commande. Pour faire vos commandes, allez-y sur notre site web. Tapez www.easycashinternational.com. Vous trouverez les catalogues de nos articles comme habits, chaussures, etc. Et tout ce dont vous avez besoin. Ensuite, vous pouvez nous contacter à partir de nos coordonnées.
Pour la boutique aide alimentaire, vous pouvez acheter des aliments pour vos familles à Kinshasa. Et l'ONG Avenir pour tous effectuera la livraison à domicile, sans condition et en toute sécurité, partout dans la ville de Kinshasa. Pour passer la commande de provisions pour vos familles, tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment de paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'Avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches, ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et bien voilà, Turquie nakati ya Kinshasa, solution ya Congolais et Monani. Nakati ya Avenir pour tous. Ou la Easy Cash. Mais ici, même prix des gros ya Turquie, et ça, pas besoin de billets, non plus de visa. Bana Guine, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, Site AC Moko, Afrique Info, avec Frank Stemai, Yandankala, Twende. X-Bass Marandura Frank Stemai. Bienvenue dans votre émission, dans votre chaîne YouTube Africa Info, chers amis. Je sais que vous êtes tellement nombreux devant vos postes de télévision pour notre là. Émission où il y a des artistes, des musiciens, des comédiens, des chroniqueurs, sur votre chaîne Africa Info. C'est toujours votre humble serviteur, Patrick Ingambe, le poids lourd de la presse congolaise, moi la mobile, Oyambinga. Comme il faut, comme il se doit. Merci de vos remarques, merci de vos suggestions et surtout, vos commentaires, et ça, bien, en fait, que tout le monde comme il faut, comme il se doit. Là, je salue toute l'équipe technique de Africa Info, à commencer par Merveille Mampouya Château et pourquoi pas à Franck Stemai, notre coordinateur. Aujourd'hui, je suis avec Carmel Odia, chroniqueuse, Boyebi, tellement trop, et puis la façon de parler, et puis il y a la durée qui a raison pour laquelle on a invité un plateau d'ambition africain, parce que hier c'était le souhait volontaire, tu éviter. Il est qui est et puis actualité tellement ébélé à zapper dans le monde de la musique, il y a une musique qui est renée tout benguier, tout mais un peu costaud. Là je salue Prince Bakali Nassima caméra et puis chinois tout au Bolinga Kabiso, on est ensemble. Château, si tu es d'accord avec moi, je peux recevoir mon invité à mon colonel à qui je dis bonjour Kamel Odia. Bonjour, Ngambe. Bonne santé. Santé bien. Bonne fête. Merci pareillement. C'est Valentin. Ouais. Merci Nabatutu, au Balandarabiso, au Balingarabiso. En tout cas, merci. C'est le deuxième tour dans la zone Awa. Dans Afrique Info, Balingara Mingi, Maloubi et Moukoua. Moi, je suis le patron chez nous. Tellement ça a bien abisso. Merci beaucoup, vraiment, merci. Naba joueur au Basunga Kabiso a chancé les mieux de ma mission mondiale. On a dit merci Mbokani. Il y a Marlène Tessa, Balobi, Cédric Bakambo et Doka Yembe. Junior Kabanango Kocha meilleur buteur, Oscar Marie que le jeune millionnaire en kilote, Zadio Kazadi, l'ami selon mon cœur, papa Louis Vuitton, elle. Il n'y a pas de comme toi, famille qui a jeté Sali, Madame Audrey, boss de boss, c'est gratuit qui a la Mobutu, 40 ans de pouvoir, beaucoup qui a la mon papa social de moi-même, dans le cabino tellement trop famille, Bélang à la Lingabino, Balobi et Moko, Sherika, Sherika Moulouba, il y a de Moulouba de luxe. Sherika Tumba. Moulouba de luxe. Si j'ai oyo, pour l'andelanga. Merci na batutu balinga. Il n'irait pas qu'à vous jeter sali. Batutu aux émissions, Prince Bakali, Babi, on a vraiment yanga. Depuis, mais depuis comment aligner l'émission pour to beba na mes problèmes. Exact. Boni sango ya
vient nanga Kisinzora, voilà, bah tout balinga Carmen. On est ensemble et tout ça, ah ouais père, naïe vraiment, ah ouais, question c'est yo réponse c'est. Voilà, merci beaucoup Carmel Lundima qui invitation à passer une émission à Bisso. Le bébé qui s'est Valentin, c'était passé comment avec nga déjà de nature nga de na fita c'est voilà presque chaque jour nga na mutabolimo nga za lokwa yi date. Vous avez mutabolimo? Ouais nga za. Tu aimes l'amour? Wana couple nanga. Ah bon? Wana couple nanga baba Patricia Patricia Chung ba yebi makambo na lo baba Gali Monina ba Mika Zadine. Wana couple nanga na mutabolimo. Tu as bien mobile à l'aise. Nga wana couple nanga. C'est parce que par rapport à la façon de parler même si déjà un peu. Non, on ça boulot. OK. Na lo bango da mille fois. Devant caméra na za Lion. Mais na sima caméra na zonga Carmen au de na ça moi si. OK. Ça veut dire que nga na mutabolingo so la singa bolingo nga pino lakso. So moni ke na bando vivre na mutu moko bo e ke to kabwena mutu wana. Landela bien ezanga Carmen au de to mona ke mutu wana za ki faux gêne, to faux tonton, to faux mutu moko. Dans ma bé utara pas mobile. Oui, ngati. Bama sana nga bayibi na zala na ba. Chedo. Non yebi so ba phrase ba fati makeup mutasimba elongi nga mutasela nga pe ba suki boy queen sono ba star ba yebi so nga na ba maso bayibi ke Carmen oda mutabolingo loka ba Christelle. Non yebi so avec des belles paroles. Na so so wana sa couple na nga tuna ta leki na ngai pena une priska. Ah yebi ça même présence ya ba tonne. Ah yebi so. Illustre. Ba Barcelone boy yebi so ke nga na mutabolingo. OK. Voilà nga na bolingo nzima te ke nga na Carmen odia. Et compliqué onzima te. Donc changer la forme. Non yebi so e balu mama e ba jola kalamba e ba yebi timkusa talo ba nimbi e ba yebi ba ser na mo recette ba yebi so ngala mta bolingo ngaso na vandi si bolingo nzima te kinga na Carmen. Voilà wani sa cop nanga dans la cop aux années mususu aux la lion na papa lui vito ko tebi kinga na mta bolingo ba madame Audrey ki ala ba yebi mama Esther ki ala ba lobi madame Edwiche ki ala ba yebi même ser na tabu fatu top model ba yebi kinga na mta bolingo. OK. Voilà. Voilà, Carmen Odia Moulou Badija Toyebi, Kassaye. Carmen Odia est né de la famille cadette Nakati Kati. Masuka. Oh bébé. Famille de combien d'enfants? Tout ça, 3 filles, garçon encore. OK, 4. Papa Boutibalou ba bota rebélé. Tenga lo ba vérité nga bomba te histoire famille histoire vie nga dana lo ba papa wa botanga propre. Akufa mena ibiete. Mais ba frère nanga so na ba deux sœurs nanga car na bon père au kufa awa kala ba et ko bi m'appelle mercredi. Voilà. Donc mon papa te quoi. Oui, mon papa nanga. Yebo ndemo kana nga parce que papa tout temps kufa na liboko. Na lela ka ta ba ndeko ne suna moni bango esala nga plaisir mais na di famille papa nanga te na epi papa nanga te. Les mamans te maman nanga kufa depuis 2009. Donc tu es orpheline de père et de mère. Ouais, même ba Zorigna ba ebi ba la limiter Zorigna si ebi ça nana na ndeke tellement trop ba itu ko famille Louebo merveille Louebo ba Marika Uka ba bébé ngonde ba limiter tout hein ba Zorigna ba ebi histoire nangande pour na wana vraiment moi la limiter ba Niklet Kachama madame Niklet Kachama yebi ba histoire nanga ba lo ba ke o dialo ba ke ça vraiment vrai. Voilà. Donc on le lingé petit moi trop tôt. En fait na lingé classe mais tellement maman zaki na ma kokité mais atteint sanga na soif diplôme na kinda pe na IEC na sala na nga pe test na soi mais mama koki wana ebi ton pe mère ayo kufa na ye. Voilà, il y a avion. On va diplôme la coupe écoutée. Non, dans la commerciale, dans le lycée technique scientifique de métier. Ma collègue n'a pas tourné dans la émission de Baïbinga. Voilà, on peut le d'ailleurs, vraiment, tu vas un jour recommander aux abonnés. Voilà, on a la chance à dire. Voilà, merci beaucoup. Je crois que les acquis, moi, vous comprendre qui est Carmel Odia, Moulouba, cadette, et puis diplômé d'État, commercial de 6. C'est un marketing. Mais classe spécialité. Tu es héros dans la vérité. Tu es la vérité. Le bâtiment sur la porte, on a qui se bat, on a qui se sent dit, on a quoi sauter. On te comment réfléchir. C'est ça, mon ami a dit. Tu bats mon ana bon. Grâce à notre vérité. Bats mon ana taille autant qu'il a sauté le bras qui est poton. On est la ligne à poteau. Maman son ok si son poteau. Tu sais que classe est très important. Oui, mais elle est nécessaire, on a autant, on a beaucoup. Il y a tout elle on est à base. Base on t'a consulté tout le monde a battu belé mobile na tindele message a ko tanga taper si camarade abete musinzo na bajar wana base bon akara mukina primaire classe pour maintenant ko ke pot na cette information comprendre voilà il est nécessaire naza na moi intelligence makasi na sagesse si to senga pas nzambi na biso a fait sanga biki na koma so abinanga na loba na loba
À des fois, l'émission de Ming Natalaka aussi t'as trop comme artistes et comédiens. Relation aux arana bango na kati. Ba comédien la linga bango tellement vraiment trop ba sala musala malamu. Au Bouddha bango peut trop. Te la Bouddha bango te. Suna Bouddha bango mais na solana bango te. Et si ba comprendre nga façon de nazailaka. So ça qui na Bouddha bango na ba ndenge mo be mettre solana bango te. Yo yebi ki ba comédien belé pe ba linganga. Yebi ki ba comédien pe belé problème mo be na to ko zana ba comédien pe ba soutenir nga. Voilà, suna za ki mo amabeta musanga na zana bango to sana bango te. Voilà. Na linga ba comédien o ba sala musala malamu. Yango mona ka kina ko lo makamna mo ba to ba sala musala malamu. Bato ba osama mabe na ngolo makamna bango te parce que ba comédie brene to mona bango ba vivana ba en na ki mutema mabe na mosinzo akoyeba ki wana mwasi e ngambe malinga bimakana mwasi e ngambe wana mobali ya Carmen mena ke bimakana Carmen pour zo vendre obi mobali nanga sur ça veut dire que ba mabe to salara il faut amaka ça veut dire que to kotinda kwa nganga suka ki sesilaka biso to zaba na nzambe to binda kwa nganga te bokanga mbali te ngasa ngina kanga mobali na kisi fona kanga mutu bolimbisa bato bana ba mbongo ba Charles Lekwa batete ndai maboko bank ba Charles Lekwa honorable sénateur Adonis Ngabani ba Charles Lekwa la papa na biso Victor Kamere na linga mingi nzambe ba osoma bato bana ba mbongo o comprendre na ke no kanga bato bana kisi na mutu intérêt mo rebi voilà yo kanga ka kisi mutu moko boye po mona ka na Carmen to po mona ka na Clémentine Lukanu to po mona ka na manyamanyangozi non Vous sommes dans retrouver ba critères na kati ya mobala. Abi kaza na mbongo te mena kange kaka. So kanga mobala bato c'est que tout là. Parce que tout à l'heure obi que olinga bolingo mingi. Tu sais que ça arrive aussi. Est-ce que ba tebele bana kwa bolingo. Sikoto ke na bato musuti to chaka na mondo yo yebi. Même ba konikezi. Na bato bosa maboko ebi ke bana kwa bolingo. Si, pas moi j'étais. So hit pour moi j'étais. So déjà beti moningo mosinzo. To si déjà comme bana mobala mu. C'est quoi na pour moi j'étais. Faut ça na mobali no moko au moins tomba le baka o beta to mobali na nga sur ça veut dire que mobali voilà les pour les meilleurs et pour les pires ça veut dire ça que obité que Déborah excusez terme madame to bimisango mobali na nga sur ka mo ka mobali auto sala et c'est Déborah nzima qui pour te bien c'est terme c'est Déborah le cadeau et c'est nana nzima qui mobali na ko trahir na bilo to sala ça veut dire que mobali na sur voilà yebisa ngasko tongo tas comme c'est na nzambe makoyi tongo le mobali na nga sur autant la canne à présent, autant le présent, autant le futur. Voilà. Okay. Ça veut dire qu'il faut tout ça, mais la canne, ça me bat tout, bon, ça va te m'aber. Nous faisons le salaire, avec ça, les colotés. Tous ces pays ici. Ça veut dire que nous avons voilà. J'aime ta sincérité. Depuis la carrière, en fait, depuis que 18 ans, depuis que Bandara, c'est arrivé à déjà même si avant ou dans le monde des médias. Dans la émission. Ouais. Ba commentaire ça va na kola na bango. Ba Laetitia Makamzile ba Beniti Mukoko. Nga ko li trop na limité. Ba limité tout ba hôtel nga ba yebinga. Na tani pe na limité. Muta ko yebisa o Carmen na beta ka mutu musinzo. Ba yebiso ba ko yeso te wana odiate. Na masala nga mo Gisèle Temono ya olka Temono ba bebe ngone ba yebi. Même ba onya rosa mama rosa ba Sarah Ilondo. Ba Nicolette Mbungu fia ko kana nyonso ba masa tu oto ko ko na bon to kutana. Ba lobaka ilo moko. Odia lobaka. Mais odia musinzo te. Au moins même téléphone nga devanja. Na sala na numéro ba mibala ba camarade nanga. Oh lelo ba camarade lelo ko pesa jamais camarade na numéro mbali. Christelle Moudimba zaile ka ya Sandra Moudimba madame. Félicitations ma chérie Otsoboto. Christelle Moudimbi nga zaka na mobali na numéro mobile netti le téléphone nanga Hervé. Tu imagines? C'est quoi ça veut dire si tu as un peu confiance à numéro mobile na ye vraiment ce que ba to ko ba sur ba ma c'est le quoi Christelle Moudimbi mobile mimi et poto mais nga na numéro na ye ba oyebi so Carmen aswa naka ba ko se Carmen za songi ce que ça songi songi ngalo ba vet na ngate ba tonga yo na ese mo ndo bo tonga ngambe bo zele ngamba ya so ba bolo ba ngala kebise ngambe on esa songi songi ba so on esa Carmen mais so bi mo sinzo ba so te o diate nana ba camarade na ba za onya rosa mama o za lubango o diate bo so mi ba ngamba mo ba sali ba avance par rapport ba kombo tout tanga ya batambo musiko bazo ya scover yo ba kado ba nini na olinga mobala muntu o ngala bi mwasinete même attendre ensemble likolo on peut s'en aller sunte mais on a yebi mwasi na ye on se comprend toi tu to lia to mela to tambola to komanaka amité muso pesa ka kebo yeba ni kabo komana ba vite fait tam suppose attendre mona na te na ta la statue ngambe ngamba ta la statue nanga si y a un problème pe lomo be ngambe pa komeli nga pe na komeli suna bimina mwasi na bimina par 2 heures comme statue ko ngambe suna bimina mobali ngambe ata nzamba opinier nga o mona ta prière nanga e komate nzamba o mono mabe
Parce que ça, on a conscience. Voilà, na yebi moi c'est ngambe, na yebi mobile ngambe. Pendant que le quoi moi c'est excusez pour comprendre ça. Voilà, na yebi mobile ngambe, mais ngana kela na mobile ngambe. Nako lelo e bomba malobi 3e jour. O moni ba lié muso toto zwaka. Yeza ba bilo na biso de tam so ba ndeko no so mo ba salaka, mutu mo wa sakela ke et puis kite. Voilà. Na yebi via mo sinzote. Na yebo bimana mobala mutute sino bila bimana mobala mutute na kosi parce que na bima déjà na mutu aza homme na yema yeba mwasi na été na tika la pe kota voilà na tika pe kota trouble te pour na za mwasi na bi un jour ngape na mobala no linga te basela nga trouble mais on a yebi eza lokwa na moni fati na yebi mobala fati nga ke bimana mobala fati to Iris Obama la lumière du pays joyeux anniversaire Obama to petite na nga Sarah Motema Audrey na bimina Audrey yo yebi ndenge ça l'est pas si yebi sanga bilo moi bongo tout ça la motivation voilà yebi mon signe d'été voilà vous avez compris elle s'appelle Carmen Odia yebi mon signe d'été alinga bolingo trop tu es José Moulouba je t'aime beaucoup oui timide ouais timide eh non ça timidité tout chose à timide même si en amoureux timide et jouable on ça l'assemblée ngana bolingo na o mali jour o mona ngana bolingo o betela batnya soli solo quels sont les critères mi bali Carmen de ce plan là en fait eloko le bosso ngana mobala za na bongo OK et ça déjà eloko na banda on a vu nanga na ça na chance moko boye moto na diverganga bazaka na famille en bongo famille lola ba dev lola wana bato ba fabrigas bana matete mais ko ba ebere kala bazala 4 mairie ba masalanga ba njani famille njani na pesi no ba mbote mayele. On comprend nga mobala za maïla na sagesse. Ouais, l'intelligence. Oui. OK. Sagesse et intelligence. Mobile mo nga indi na sabuna sada na na be esprit le quoi mo mobile. Nga sko nga mobala lekelanga. Nga so lekelinga tna mo za mobile te. Mobile faut télémela kanga. So moninga na sale loko moko boye. On comprend. Na linga ka nga d'avance na bolingo, na sa so linga na muntu na isa muntu. Na bolingo poto vanda bien photos en dialogue, harmonie, respect, valeur. Poto ça bien. Et de na linga mobala za la propre ta sa kitoko te mais za propre ngas mobala za propre extanga o za na mbona vilain te vilain ça peut pour toi même vilain ça za mbongo za propre oui te vilain pe makaste simba te mais za pas na nzela na ngapena na linga vilain te voilà ça veut dire mobala za la ta sa kitoko te mais za la propre ba propriétaire na extanga surtout ce mobala lo ba français non on veut pas ça ba français na ko kufa ngai to no kola masa nga bandolo balanga Carmen vi o sala ngo ke opuna mi balo otula nga lesimo no otula te ça veut dire nga risa nzambi tindela mo balo aza gunanga na ko linga mo bala gunanga te pona olinga na tromper ala na mutu alo ba français bien ça la bien pe propre nga so mo balo nga la lingi so sala ba qualité nga la lingi te na tromper yango mona ka nga fana linga na tala kai o so comprendre so na mona na gunanga te nini te na olingo te pona nyokolo te en tout cas so ba qualité nga la linga mi bali bazana ngo. Là on pongi père obi fidèle ngani mtu nga fidèle là les pas musclé mais nazo ebiso ko meka kute ngame ba paquet te paquet vraiment te monde ba charles ko ba biso boy te yo te simba bien et simba te ndeni yo te ba charles ko ba sherika yo te critère yo ngamo yo te amone ba vina aselo ba kuma mo ba maswanya ba selo wana ba savoir critère no sherika Baja wana parce que kitoko mo ba propriété mo ce que zaluka ba junior bongo ignore payer les tout puissants mécènes azaluka ba trésor ya ba dou vous comprenez obi mo uchuko kuna na posa kokuta na sijote mais mo tango tangi komboto kota encore na tangi nani Sirika Tumba oh mais ça mo balite bon na lo mabe si parce que na minute yo ba ta réseaux sociaux ba yebi que toi et Sirika Tumba bon ce que so mabe mana Sirika no banga netina mais bi ko banga kati on a tout banga kati il est beau si bel homme li connaît ce qu'on va qualité nyos o basi nyos a monde balinga mbel na ba bazala o pe yo lingaka nanga na kati siko na monelo mo grave zanate sunga na ko mana sheka na ibite en tout cas no linga na tuna no bato bata réseaux sociaux nde balinga okina makam et c'est loko ya sika c'est loko ya okamwa su Carmen o da ko mana Sherika za ki nzambe o to Sherika za ki na o ba ko kota la karenete mon frère au moins les na bato mususu nzambe ling patinde la bato nga na muna Sherika na TV nga lo ba vérité na TV ce qu'on a mona kilo ko atatu muluba moko bo ce qu'on a linga ka sagesse oui muluba il est lix ce qu'on a joué ça veut dire que na vanda na so Toyota là na mona ba sila so ba jouer nde na mona ba
genre le cas ba pesi mutu sala rola ki ndumba to ya ko péter le cas ba dozo le cas ba Barcelone yes ko ba pesi ba voilà ba responsable akenda no kitoko anto ba blolo so ba pesa ke esimba na so tena ba français na yo zo ko ba français ngako na ko tena calculer ke mambo ana te façon que travail na ça ne ba tompi ba le ba français vie la ngato nani da Costa on comprend voilà coach j'étais sali on se comprendre omoni nga la vie nanga nayebaka te ke elsi na okutana na nani na pasaka ta sherika la mutu nanga te mpe nayeba kombone te te nayeba kombone mpo natala ne babengaki nayebaka te na kalika ke na mutu nanga te nzoka de sherika emo 00 numéro 1 fanatique ya Carmen Odia oh sherika tumba ozo comprendre kaka sherika obetelanga masolo ya ba 2018 t'imagines on le téléphone. Bon, en fait, na konda kutane pas les jours. On comprend pourquoi tu bolinga boka mo bablo mo boye déjà to yeba na meto calculer na te. On se comprendre. Na auto tourner na pas les ketu te mona linga ko limbondo pas les ketu na kutana pe batama boki ba tourner na boki na bawo. Yé pas ça qui na kati. Na kuna vidéo ya mo. To beta kama solo ebi kandeza. Ambiance ma solo bouye pa nzolo ba. Abi obi ke nga sa fanatique no. To beta ma solo voilà. Makambo ya Gabi na Cardozo, ne pardonna, Karine, voilà. To beto to lo banga bino ke se émission lo bino lo ba Karine ensemble bino ça peut ya Gabati ka bozo ça boy. Yé peto do soda do conseiller nga pe au moins sur le kina TV faut ba façon yo lo ba na linga ko mingi. Oh bon, et donc o jouaka se pesa kanga na mono ko mo fofol moko boye. Mais dès la fin du makambo lo ba donc maintenant mono ça deux personnes différentes. Na ba non ko se kale ketcho bi azaka bongo. To se ka some pe da biloko makaya buto lié pe da ba suko ko tumbole mulu ba de lix mulu ba bogara oseka fallait ndule ya nzonzinga wa to beti masolonga na bi nga na biso to zonde ni parce que to maboki ba tibiso suka apopo na makambo bi mo boye be utoleka abi na nga ozala beso ko tanga bi ça ngo pa monter surtout même li to bwa kama moi photo ndezala OK non zelo invitation lobi na ngo na to ke no tourner to tena ba mura mura ngai sherika zolinga invitation batindelinga boye sa coach bengi pe coach d'accord ça passe bango pe taito kene ba manya ba tebele tout ça ba to ba programme ba kene to kena ngana mura na entrer dans peut-être to kita to monayi to coach pas ensemble on va vendre place na bon po ebe ke ozelo connaît biso pe to vendre place na biso ma campagne de la des aboteli bo sa mbo moi dîner obi kande ça ba vidéo to ma solo tak ngana kama bosala ba bos na be botunga kati bopesa na ba busy bosima na banzoto ti poni bato ba ngote ki bato na baza mos na mbali poni ka biza Carmen elinge créer beste ngalinga beste elinge créer polémique nga depuis na bana mamuna nga na sala beste na yebi bezi pété nga na muta vérité nga na boso na internet nga na juste ka ya vérité nga na ministre de défense nga na tumba on a botolon ya Gabi pouvoir tumba ya Gabi mo da pesa ngango ba bonne guérison no ya Gabi il faut biko sala botolon pouvoir tumba ayebo pe muta pesa ngango nena za na kutu te ya na pesa nga pouvoir wana nena yebi ke ya na pesa nga pouvoir wana nena bi ya ko ça te ya nena yo nena mo ka ba kama ya na nga za 0 fan numéro 1 fan na yo ya Gabi mo ka pesa ngango non que ça ya Gabi mo mutapesa nga komba tumba abizwa na pesi yango wana sa sœur nanga na zanga na bola munimoko na ko boso na ngote parce que nga so mutamemi nga ta na sucette seng na bosanyo elle quoi vient na biso prince Charlie Prince de pas même biso na sucette surtout nga na kota sucette ya likambo nga na yebite yango ti le lata ata bebisa nga kufi na ko ke matanga nete sko elo mo sala nga bien ya Gabi se ba okangisa biso na bato maboke to telemela bato maboke okanga masa nga ba comme ça ya Gabi liste ba kanga pe Carmen ya Carmen bino okangisa Carmen te Carmen a finga ngate eloko ani salanga bien moko na ebité na kobosa na été abino kangisa mona bato te pourquoi na ke faire souffrir mona bato na likamo ya salingate aloba makamu na ekaka loba ma finga ka biso te na bandenge moko boyete en tout cas aboya kango na motema ne mobimba à partir wana na ebité avant d'en avoir mon motema voilà bato ba ke nango te ke no ba olinga ba ke nango ça veut dire que Sherika Zambali. Vous comprenez? Anna Malobo pas quoi ça moi si moi ça on dit maï. Mais ma Carmen Odia dengue naza boy. Je suis fière de moi-même. Naza en tout cas soit ba boba vandi na kolonga non lunette. Na moi c'est tout. Si tu es belle. Na longa non lunette. Naza moi c'est tout. Ce qu'on a moi c'est qui to kolanga na peine ba caractère ba kete o mi belle ba olingela nga. Si. Vous comprenez?
o mibali ba olingelanga mibali déjà babi que Carmen nga sala émission za couple ni mais na sima kama ya Carmen asaka bongote ya mo Sherika to vana pas les questions ndimate ke zanga Carmen Odia ce que ba to ba mona Odia ya télévision ce que ba ce qu'on a Sherika même si ba mona qu'il y a pas photo ya match non peut-être c'est nabi pasteur na biso na linga ke mi kakenza ba mo sabala je sais pas la vie mutachanisa pe mutu si là père okoko za l'escroc moyibi so lingi nga suna biko za moyibi okenda oboma bato pozo mbongo le so lingi nga suna banzo bana otika moyibi mema yo so lingi nga suna za ndumba otiki sanga kindumba yo yebi kombe de bakonza mboka na biso yo babala bandumba ba chensa bango vie si bien sûr parce que Carmel Koutou je suis fier de moi-même nga za kandumba te on se comprendre parce que c'est ça qui n'a za makele le tonini so ça sûr que Sherika quand on a vu Carmel on chancer Carmen te et ça peut témoigner sa Sherika oui bien côté mutachanisa mutu il y a pas mal par rapport à quoi to mona muta mbongo abali pauvre mona ngote tout à même na ba histoire bino bata maboki bo sala pe même histoire bongo mingi ba bloko ndo to ba comment toi bata maboki ça veut dire que ba sensa mutu boningo mona ngote tout à ba film belé ba histoire belé ngana na ba prêtre ona solo na bango obetelo histoire ya mama bana ye ndenge via zalaka parce que alingaka ye atonga lingi alinga chanise akoma ndenge ya lingi yuka Sherika le lati na mesa oda ngana osko toke tiki chat to banga mutete ata makambo eza déjà wa chancer Carmen on dit ma sous bolingo ça non ndima ah oui parce que Carmen attends s'il te plaît ah so Carmen au moment où que c'est émission na lingo ke na ngo poko ganga limbisanga et da façon na bimana on est zelo nga parce que on sait l'émission yo kita yo moi même na ba commentaire to bito besa no boete et ça déjà chaud na ngande na bimana ah oui bisanga sko sozo ngo bandolo baloba ka boy zongisa ka boy kende boy so na bolingo ni no sa. Et par rapport à Balou, oui, qui est Moulou Bassoka Bali déjà. Et ça là. Oh, tu sais, oui, il va conduire Balou. À la star, on appelle la star. Si. Bolinga Bastar. Bolinga Bariana. Si, Bolinga Bastar, mais il y a tout ça Balou. Ouais. Et c'est ce qu'on est. Ce qu'a Balio. Aux assuns droit lié à mon ex na hote. Déjà dans la salle à monter. Nga ex là na kundagaye. Tes ex supposera beaucoup d'années. Ah, quand même $100 mais. Mais si matenga ex ata $1 na kozo monter. Mais Balou oui, Balou va conditionner ma casse. Non, nga mona mulu. Mais faut habiter à cause. Si ko sura mina sala ngona nzimango. C'est que na lingi. Na utolo ba tout à l'heure. Soki na linga mobala bala ngala va ninda kumoko. Il faut nga mona linga mobali wana. Soki na lingi ye ba kenanda ko na otiko trompete. Okata nyonso. No trompete. OK. Non, trompete parce que nga la lingue, ala pas quitter balonga la linga. Vous comprendre? Non, respecter les accords n'ont pas ça musala te. Pour ça musala, na sona bano sana na bureau, et ça na kata musala. Non non, mais moi yé pesa cop na yé. OK. En dehors cop ni pesa ma kamne musala sala ka. Da ba ki pe bino, ba trouver ngo. Azo linga ba mona ngo grave na ndenge nini. Na peso que exemple ba kenda ba bojoa ba mo simba la kuta bela za mo sote mo simbe po. Si si. Parce que pour aller que na note, ça veut dire pour moi que Carmen ora na makila ba champion. Ni ko no makambo za. C'est bon, non, ngai na star. Des stars babalani. Internet, YouTube joue. Batalika liboma Carmen calme ya Sherika. Ne yango est troublé. Est troublé ndenge ni Sherika za mutu Carmen za mutu. Parce que ako na ba défaut na e. Merci. Merci yo mo pesi réponse. Donc batika elo ni so batika polémique. S'il vous plaît botika ba. C'est normal. Botika ba. Et ça nango normal, tout ça est la vraie, est la faux. Et ça normal asa mobali. Ngapi na za mwasi. Ma ba comédie mso basi ba nyonga. Est-ce d'abord mon attends s'il te plaît. Est-ce d'abord mon Sherika na ba bêtise ba ta comédien? Même pas. On dit que le ko le la batunyo so. Parce que bi ke ya za mutu moko logique, mutaki asa mutu. Akosa bêtise ne ma oningate bêtise ne ba to so ba mono. Moi mobali ba me la kembondo te. Si si. En plus Sherika ana ba respect avec Bambasi. Et là on a été sous bana mibali nyos basalo kwa Sherika ta yo okileza la bien. Ana ba respect avec Bambasi. Sherika nga bêtise te. Parce que ezo leke la batu. So Sherika za ramuta bêtise obi ka nga kata batu ba fi presque belé. Et théâtre. Yo bi combien banda ya vers yé pa bimana ba ngi simba. Oui bien mon ndenge nini odia. Yo ça la théâtre. Na bien. La décision ko to ya lo ba ke kana mesa oyo. Bato mabo avant la décision lo ba ke ba bimaba ona bon kada na lo bango kale pa binez. Na chana binez. Yebi sang na ndama bete Sherika ba no linga bato maboki msa ba boya na ba mama na mikono na ba ngena boya ye. Il est beau, il est tendre, abima sur le prophète qui tourne. Surtout ça le sous français. Vous cassez bato boya bazade. Bazamuke. La Sherika na télé bon. Mais quand même bazala quand même. Qu'est-ce que baza? Ba comment peut dété? Ba comment dété? Ba comment dété? Ba comment dété? Ba comment dété?
eza na bato maboki mosusu bato mosusu abimana bango otali baserikale eki moto yango de a z me moto mobe maboki fille maboki oteleke akano wana nyonso babima na moto moko eza en sens te eza sens te papa na olinga obala mobali motema na ngeli tata tolongolaka bongo sagesse Le sagesse, Chirika c'est un licencié. Licencié au sabbat, j'ai été yebisanga siko, mobala mayele makasi bongo. Papi bo maloba ngona vite. Zoba na zoba suba kutani. Ça mamba zoba. Mutamene na mayele suba kutani. Na mwa nzamba pesa nga sagesse na tejesa mukesi na kutana mutoka Chirika bongo. Obi ke baksa. Zosi ki bosa bla bosa mamba bata mayele. Mayele maka akomi sanga siko na niveau na ye. Obi ngote. Olinga komi sanga na niveau na ye. Na be yobelo mo sala bana poto bazana ngo. Ali mobile ni ata mamu boy so lobi yere ye. Siko bien moko Chirika linga mama ni makasi. Chirika za lokolanga ngasko yanga zate. Chirika linga mama na yaza nyo. Oui, on dit que linga mama ni makasi. Non, oloko seke bandaka. Bandi obota la biso non carrément ayi maman Chirika ninga za. Ne Chirika linga mama na makasi. Maman ba gros bisous Chirika linga mama. Ou apesi mbote o. Chirika ko kufa likwa mama na ye. Wow. Aza nyoso pona ye. Au moins ya mama. Ngapi mama na ngaza ka nyoso pona. Au moins ya mama Chirika. Mama Chirika te mina mona de baleka Chirika. Ba basi kitoko ka lobanga. Yesu. Alinga pe bande ona basi ye. Chirika ko kufa be likwa bande ona basi. Yango mona lingo sesa ba basi ba nchete. Kwa zala bande ko abikele oso sesi ba basi ba je retour ane zongela baleki na. À côté de la famille donc tous ces pays ici ba baba be mususu ba mibalo ba sala biso zongela ka baleki na bango ibe ngote. OK. O sala mona mutu mabelisi mutu kwa nga pauvre fille. Mutu mo boye na vie na nga po nyueringa. Yebisanga siko. Nzambo otana ti onyokolo feline. Papa tokolinga ne siri cha. Mais tout le monde bébé ça na ba réputation te. Et na ba jeune mususu ba tonto mususu ya linga ina mutu. Libale sili. Mais azo kendra azo bébé sa réputation ba. Azo linga nyueringa menga na lobi mutu nyueringa zate. Nga nazo feline de père de mère. Soki mutu alinga nyueringa. Nga pe na nyuerier. Ça veut dire nga sala nga na bolingo na sala mutu mabete. Bato to linga na vie to yimtema na bango te. Et na bato mususu ba ya ko linga biso na vie ba sa porter malheur na biso. Yango nzambe fa pesa biso ba misi lokola aigle to e ba mutu nyoto linga sa vrai to sa faux. Na comment regretter na ba relation mususu fallait pas na kotango. Na binzambe so ba dele mukili de fa. Non, c'est pas le mabe. Tu m'as muzo lo ba wana. Wala nga Carmen. Parce que na zi téléphone na YouTube. Ngate ya. Non mona moi différence. Wana cop nanga. Wana obeta masula bolingo siko. Wana cop nanga. Wana vraiment sa cop nanga na kosote. Wana cop nanga. Mais so kabwana mobali uzaka choqué. Asangane ba bete ke ni mais ça no photo kabona so simbité mais ko nuire ngate tinanga en fait à nuire yote mais kaboni bon o mo so kaboni et ça pour mo côté c'est senga que to vana na mutu ta 10 ans c'est ngada na vana na mutu 12 ans ici mais bien cela 12 ans to e bien siko t'imagines 12 ans fidèle so ye bisi mutu wana moni Carmen na nduma biso te wana odiati mais so c'est que Carmen o so na munda be wana odia 12 ans fidèle. Ce qu'on a fait d'être des moutons, c'est là-bas, on m'a dit sur ma vie. Parce que les moutons, ma cabine, comme un bon, on a pauvre fille, mouton, moi, commission Carmen, oh, d'alélo. Non, trompé, nani. Aux hommes de médias. Non, trompé. Bah, tu vas voir, il y a quand même. Tout n'a pas de médias, on dit. Ngala bouteille, c'était ngala belle perdite. Ngala l'idée sur ma matin, ngala l'idée sur kakolte. Ngala za l'idée sur tabochite. Ngala za l'idée sur limbondate. Ngala za l'idée sur combatté. N'a sa interpréteur, n'a sa quitter. Le gars est pour ma fort, l'idée sous. L'idée sous ta boîte, tu t'es. Bagada goudou. Comment péter? Interpréter, ils ont bêtaté. Il y a combien de personnes qui sont pour toi là? C'est comme ta pote n'a pas confiance dans la banque. Son obine, son choc qui a battu. Auto, c'est que n'a pas aussi. On a ta vérité. Vous comprenez? Mado bula ste yanga ya motema yisa dula ya bato ya klebo bula na linga kabino te metro so na bina sa choc na bata poto te seke na kosi mais bon apparemment on dit ba choka ka bato soko ozui kwa liboso te mibale ya misatu ko linga moto voilà parce que baso ya kamabe au moins mobali mususa ya la kiso vuma ki lingi ya cotisation na kasa famille nzoka des démons azo de pour détruire yo voilà. Le bilan Félix Boisé, quand le bel homme est mabé à Moutbaji, j'ai un musicaté. Voilà. Approcher. Voilà. Pour comprendre ce qu'est Azamabé ou Azamabé. Merlin, je te salue. Babi Ozongi da Paris avec la Turquie. Carmen Odia, chrétienne aussi. Il y a ma casse. Ben d'arrêt. Grâce à ma séquille Nabiso. Goga Neritu Atanabe. Merci beaucoup. En tout cas, félicitations. Tournez-nous l'équipe à Tegoga. Toujours. Olinga pe basala nzambe ba makasi tu as prophète lokuta mais les potes lokuta ba prophète lokuta ba mebele linga basala nzambe surtout neema na kokufa pona neema
Qu'est-ce que tu peux dire à un prophète ou à prophétiser pour il y a un prophète, s'il te plaît. C'est un vrai serviteur de Dieu, c'est quoi le mambo et le TV. Yo prophète au moni Nzamba kisi yo artiste et comédien na biso Pierrot Ndombas o simane fungwama. Nice c'est ko fungwama. Papa Nzamba la kisa yo. Benga Pierrot Ndombas pembeni. Frère Nzamba la kisi ngaboy. Pourquoi koya nango na ba réseaux sociaux? Quoi ko détruire artiste mboka na biso pour comment na succès Pierrot ba banda kalati. Soko zaki musali na Nzambe ya solo. Ba o moni musali na Nzamba na ba critique na prophète to ko mapalo ba sila pe sila sana kindoke. Ça veut dire cop na bino. Boni ngabola na mamba pasteur Denis les pasteur Denis biso da ton zime da ya tongo. Il y a des youtubeurs, pasteur youtubeur. To benda ye to ye ba bebe vraiment bino bozoya tellement bobi que YouTube e comme pesa to makambo comment oya. Te makambo na bozo ba te pasteur. To démarrer oyebi passe oya yo kisi tamtu na famille ya mobali ya mosa ya Pierrot oyebi yango te oyebi passe nino yo kisi ba fanatique ya Pierrot ndeti ngane na sabo na kolembo te na kolekela ta 10 chaînes ponga soko meko se erreur kapa na ngo mama na moni na komanke poza no musena nzamba solo te abi Pierrot balaki par formalité yebi sanga yo za musena nzamba pono ko benga mutu pembeni te oya koloba ngo na internet papa ba succès wana depuis kala bazala kalango pona ni bato basala succès ba bango biloko wana te lelo Pierrot Ndombas po akomi na succès na ye toza perte bobo na kala zana succès kitaka mikolo bo bazong na succès tokoyoka lisusu oza musena nzambe ya solo te oza aventurier comment possible yo musena nzambe tango ozu message a bongo benga Pierrot Ndombas omoni biloko wana ezana bato balingaka ba Pierrot Ndombas te na ba ex ya Pierrot Ndombas bazana kati wana click wana on dit maka te Pierrot Ndombas oza Pierrot Ndombas akoba to yebi makamana tu OK bakanda na bosangana bato musu ya maboko balingaka Pierrot Ndombas te bobo nini Pierrot Ndombas par rapport ya quoi jeune bato sala musana kitoko ton pied tala François bimisaka élégance to lati façon ya koloba so yo pasteur yo prophète olobi ke prophète Nzamba la kisi yo nisi ya ton pied yoka prophète yo ni to sa pédé au moni nisi ya ton pied au moni ngo bien rasé bien taillé bien coiffé au lingi siko yo kota prophète yo ne muto sa pédé yo on a que on a vraiment de pédé parce que au coup c'est le Congo bien rasé bien coiffé bien taillé na biso ton pied biso tu photo mona simango comment pasteur Nzamba la kiso ko longa sima ton pied Nice biso akuto sko propre bien oui Nzamba la singa Nice après tant baluki na talibo na moni za Pierrot Ndombas nene fala sona elo na lobe pasteur ye moko sko azande pédé sko na ki pédé na ye aso nganda bimande na ton pied Nzambe vraiment auto sambela ka lola Jésus Christ kufa le plus pour ma soum na biso ala ki so atama ka so ton pied azala ngona vie na famille na été akikola so ka ton pied aza pédé papa so ton pied pédé ça prend temps pour lui mutabanda ki pédé ngote mais yo na mutola kisi ko ça véritable pédé olingo mona ka bien rasé bien coiffé bien huilé akuti vraiment huilé ki to so ka quelqu'un nga okote là mais pasteur aux aventuriers prophète yo na personne respecter parce que ça musena Nzambe vrai te non personne respecter parce que ngana na ba respect faire ba musena Nzambe mais so na keno boza na musena Nzambe te ba couple bino boza click wana bo linga bo sala po bo détruire minimum batou pour na nini comment possible bato ebele basala basiksi bango bebele bomona mamu na bango te bato kutu baza ba vrai pédé yo pasteur omoni bango te oyo komona to pied nazoyebisa yo choki nini yo lingo osala na famille wana ça fait mal pasteur en tout cas pasteur mema nkolo prophète mema nkolo banzimi na lebinanga mema okomema kolo prophète yo mema kolo yo loko yo meki okozwango popo ba mateyo esenga mutu passeport te carte de l'état te visa te loko te to manke opoza musana Nzambe solo te yebisanga ba prophète neme bazana ti bato be bazana be eso mona ke Moïse mbi na pasteur na lingaka mo erreur mo ko samba ya mute yelian eso bomona ke suna bozobo basa basena Nzambe c'est un secret sozi prophétique bazote ya batebele trop de bêtises mabe pasteur Denis Lesi biso da to zoa youtubers na biso ya terre na lisuste ya koma na cop na ye azoteka ne batu azopona ne batu ba koma na bango na penyel
il y a pasteur Denis Tonzima biso moto lingi na biso yi siko bino tellement moni pasteur Denis ça y est ale bino mo créer makamobo bato kutu baza ba payer yo moni bango te yo ko mona ton pied on sa faux prophète ça veut dire que on mérite ba manquer alobi o piozo baby ça yene mutalingia baby sabatu piora baby sa siko mona loko so bakene na pake bakanga ye il faut ala ki sa ba prof to boya nzambe soko sa vous musena nzambe yesa nzambe la kisa ka bato pe fongola bato miss bango na to poto nzima ye obi ke tompo so baki funda to nyana ba kanga ye o lo kazo baby sa banani la kisa biso bato azo baby sa o moni ke sa click moko za na ba olinga ba nuire vie à ton pied to za na bino pe mayele to za o moni likambo amukama te za ta munage ta muloba juste la vérité to za na bino mama kan sezate to za na bino nde bozawana nde bo ngabo détruire vie à ton pied to lemba bino te so za pandisang net nga kopo lo beza kopo nanga to détruire pe bino ça fait mal bon oza msena nzambe te oza vrai prophète te oza moyibi c'est oza yo moyiba prophète na benga moyibi ndoki tala ndoki prophète moyibi bon ça clique na mo sali pour détruire baptiste mboka na biso tala biloko ba prophète to ko manke bino simple na mutoko bangisa biso kuna zate to manke bino ils sont normalité ça la nzali bino kuna au chambre 26 koto finalement vraiment tout dans son église vous mettez que dans l'église na bien ba pasteur baza be batu o tena ngai moteme bende te o eza musuni bazala bango batu ana tashi mora noira et nzambe vle musala kisaka nzambe bala sabatashi ana tashi mora noira nzamba suka ya makambo ndezo ki voilà prophète ça fait mal à Moussa Lanzambe le osali même chose pe moi la famille na au moins no baza ba fanatique ya Pierrot c'est pas bon moni ça fait mal hein vina biso na ya télévision boy to rana na ba combat moko boy ba moko to yebi ba même voilà ko bebi sa réputation ya mutu c'est pas bon Pierrot na ba fanatique tellement ébélé et puis na minute tu adore chapeauter Congolais nda bundisaka ndeko ne mo Congolais donc il est na télévision pour nuire réputation ya mutu ada marié moi si naie bana naie belle famille ba master naie pour la prophétie na éviter ce qui ne bon certes nzamba bageza solo c'est numéro pure da muto ya pouvoir looker faut bosser l'exercice hein papa atanga na chaîne on a pas chic c'est chic pe sanga numéro Pierrot chic nga pe so numéro na be mino pe na ba chic ti boya ba makamu na bile bolinka ke po ko tambo munde la YouTube nyongo botala ka peut-être on a besoin bongo ngo mais botala ka koninga ko nuire ndeko na mobali muto so musama mponi akomi na succès ata bino moko vraiment pasteur suppose nani et pour nani bozo ke la batu mawati mona mwasa batoti ko bota sko ayo ke lo ka bongo sko tasser zo ya kwa kufi pasteur bozo ya bino en tout cas na 4 notre ba fin ça passer nyoso na bakanda ça fait mal message pour na frère na yo Pierrot no maso non wana sa frère nanga en tout cas parce qu'il est choqué à non choqué makasi na benga kelo na butu ba sala pe na mère pembeni na bisi ton pied ko sa star sala ka biso ba star makamo boye la ka biso ya beleza courage biso ba tozara na yo to yebe to be ko sala vie wana te zala na yo sala musana yo ko kipongo to eza succès on moni succès ce zo yela ba façon moko boye po e mataka succès mataka combat pe ya ka moy belé ba combat ya ka moy belé zo mo eloko moko te yo biso ba star vie na biso ba star ekenda ka bongo madame Ndombas zala yo zala mama yo zala na mobile na yo tant makambo ne zo bima yo moko sa conscience bi ke makam prophète voilà oui yo zala na papa yo mo bi ke makam prophète zo be ça vraiment faux parce que tant yo zala na papa bo sala mama na surtout et puis c'est ça mais comment so li mobile teste comment teste ndeni teste Aria mu plana mu naja mu torche. Oko tasiko mu torche ale, oko tasiko mutuka. Quoi? So mele mutuke koti makasi no. Mutawa balinga kasi bosa yo so tu wa ba mo checking. Checking ana yo siko yeba checking ana. Siko yetu bebi so ba maîtresse to solo checking ana. So na o checking asa ke na yeba. Mena ngala ko pali ke mo checking ngai. Masala mo check amba la ke akuta be kare koti. Kare koti na daja lele. Oh, mais tu sais, on va checking, mais il faut que nous fassions checking. Quand c'est bon, on va prendre la plaisir. Quand on va prendre
mouton, c'est ton nager. Au moins, il y a un nager à l'obani checking. Tant bon nager, bon planer, bon nager. Yo kuno checker. Ce qu'on m'a dit qu'elle continue à packing. Sentiment là, tu vas pas aussi pourtant on t'est. Tu checker. On va aller sur campagne, on va checker en bas, on va boire. Bah, à checker vraiment. Ah. Même si on est là. Car elle continue à garage et vendre à l'élite. C'est comme mouton, on se retrouve à talisser on dit maté. Voilà, mère yo mtoye ba question ça bon ça m'a bien au bali mo bala star yo mo supporter ma ramtou ça non fait. Ça je peux na passer pour tout. Te écoute na ça pour ça yo te yé azo mériter ne ko finga ça ne ko tout bien aki ma YouTube te. Atali masala na mo zuma tumba bi ke azaki féticheur moi bato batali ça ma boko. To yebi ba je wana. To yebi bango no ba escroquer biso ba makambebele la kitsa o ba prophète. Akobe to date de naissance no biso obotoma ni singa boton le 22 avril. Obotoma le 22 avril. Maman na kufa na 2009. Oyo po paniquer. Oh, bah, déjà. Voilà, merci beaucoup Carmen Oudia d'être passé chez nous. Je crois que vous n'avez pas chité. Mais là, on m'a dit que la musique, le monde de la musique, et puis aux arnabes musiciens. 10 ans, il y a Fabugaz Maestro. Et Bisous Toébike, Tabimisa Fabugaz, c'est le roi de la forêt. Et si bêtement, tout le monde est invité. Dans 10 ans, il y a. Qu'est-ce que tu peux analyser au sala? Patrick Moulé le babon ce jour na yo balobi foule nous a coupé ça na madame Otraï na madame Christala patronne na Christa Moussa Talo babi boutique ezaka moko boutique Christa face à Kal fungula na so ke nous a décidé na salon Ka Barber chez Kialos eza na Willery wana na rail au monde immeuble monene bâti peinture jaune na rouge au côté na salon Ka Barber ba 14 sous kitoko ba ko salon manzaka kitoko ba za la décidé tant na mon qu'on le bosso déranger nga Fabugaz, il fallait préparer le Colanta pendant 3 mois. Na moni a préparé comme était parce que pour il fallait ça système de quoi virambo. Moni virambo ça c'est le mombo ya makambo na orchestre abenga ba mixer tout. Oyo yete talete. Par moment Fabugaz abenga ba monyoso. Tu dis que ba musuba ngaba yate. Tu dis que bien fait le ngoyate. Tam super bi porto ba ngoyate tam super ngoyate za ba musuba ngaba ya musuba ngaba. Fabinga ba otu ba longwa. Voilà normalement face à bon. Mais comme on a mon aide bon en fait na ko qu'on a no Fabugaz té na ben obenga ya Doudou to babi ya Christian Déconne et des mots gros bisous na trésor yaba na tuna bango Fabugaz abenga ki wera to wera boy to abenga ki pe wera bengisi Kofi tant wera oki ke Kofi ya de wera boy po mikolo to bi ke Kofi na wera basabu place wana na zo entre parenthèses voilà. Mais quand on a comment fallait où razala et l'eau qu'on a ça makitoko des récits à travers temps à betaka na showbiz ni werayaka voilà parce que pour te dire la vérité nous là les alaki non mais alaki vraiment oui mais le qu'on est dans l'eau bâti tout batala qui et là c'est comme ça on a mon Patrick Bekamte OK il dérange comment possible Patrick de Bekam taillé na tuna ki mwa mtu alobi parité que c'est basé ko beba na so pe Patrick Bekam alongé na contre Sili na wanted music contre Sili Patrick Bekam ko tata bolama Fabugaz te wa memeke poto pour ce que tu Bekam a pèsé mbo je pense pas que mbongo Fabugaz a baxé que leki ya Bekam tala tabolam Patrick Bekam ce qui le loi bina filé ba comme Thompson ba guerre pe makase ça pour na Patrick Bekam na mutambonda na azelo mabet kana poto tomba kuma poto Kenya na mbonda tomba kuma poto yena Patrick Bekam ba finga filé pour hériter pour na Fabugaz ce que Fabugaz ça le long mo 10 ans de carrière mais au bilo tout bozala yo yete pour longue na contrat Bekam on a besoin que nous le coloter on a besoin de vos pesa vos commentaires dans ces que ce soit tout papa na lo notre tout à l'heure mutu soit salio ma be na vie kanisa tandamba bolamo Fabugaz ça pour na Patrick Bekam akwe ko ya jour wana te mais on a mis ça ba engrais et comme que coûte na mis ça mo beti mbata on mais oui la maison miso to sabando salango tout na ba maison be bachuku miso meki ozu mbata o wera ba do linga do protéger biso ndesa ba musicien bino bo kene ba fanatique na ba tika nanga ozo comprendre o meki ozu mbata o c'est ingratitude o Patrick Bekam asali parce que ça be comme on obeta musique on va pour mise me pousser sur la soute la vie et yo bona mise me pousser mise me pousser sur la soute ate apesinga kanda na yima comme le mot ma pesinga kala fallait ngai to batutu balobela ngwa fallait misu na biso to mona Bekam likola po yob bébé bucho yo sani po yebo ya sila veste melaka e tu as besoin bébé bucho bébé bucho salani so bina file to be ke oyete po bina file da ba bibana Fabugaz rande comme moi makasi bina eza bina file eza Fabugaz eza
nani Vibrator. vibrator bango mutu faut battre le son nzambe fire ko bina fila sakana ni vibrator ne vibrator ni sa photo na jonga zanga tango le mama mais na komona vibrator tant que vibrator alingaka ya ko vibrator pe na mona ko luka ne cesser les filles on se comprendre mais filer le rabeti vibrator na côté en hauteur ya na stati vibrator a le basa la promotion so bien yo peksa kete na peksa ne filer tombo na bien moto tongo sa makamle téléphone na ye téléphone na sa makamle so peksa biso to monyo to ta la statite to monyo mais bilo mso sala en fait e ba guerre na bon sala nga ko to ba guerre wana te ba mise ba bengra makamba ba mise nga ngo ko ta ngote o so comprendre mais nga na ba bekam bekam c'est plus file pe so tsango na pese faute te sa ba n ba kanda bazana ngo makambe bele uta oleka yo yebi bon en fait pe mona kondana ka mo pe na kondana ki te ponga na muta vérité ponga na pe to sola so a tshanga bouton na yebite so za problème nga sa muta vérité ya ama kasi na bouton si ko so ma kasi na bouton mutale kinsa na bouton ça merci ko lo bateke muta ma kasi na te ponga pa tshanga bouton ba bouton ce que on sani to lo basolo ba bouton bolem zo zo ta 2 secondes ce que tango tsa ba bouton pona ni ngapna lo bana pa kofi ko lo sa ngato bien ngato tanga ko mona classe te mon amour témoin biso to ba padisa neti nga na yeba ngelo na sala ite na yo kaka ba yelanga ne message po ba muna nga na sala video na Fabugas na Enigma mais nga na sa à part non ko sa Carmen o nga na yeba Fabugas ya tongo na lo bango mais de fois muto a divergent na vie azaka masa ba Fabugas ba Dave Lola na cousin na Eric Lola bata ba Fabugas ya tongo nga ko nga ba na TV te pour na critiquer filé mais des fois mon aya kana messa na critiquer Fabugas ça fait mal ko comme Fabugas pe olela ba ya bana junior bongo ba benga nga ba teyanga nga na kena concert Fabugas na palais du peuple na mata pa dom sumba tumusuba nga ba betanga 12 on se comprendre après lobi na nga yebisi trésor yaba témoin trésor ba ça vie na nga balinga nga makasi abino ba benga nga na junior bongo to ko tiro to bongo na aéroport ba teyanga na me ko faire comprendre ba comprendre mais je mutako ba misi ba zo yinyela so par rapport à quoi nga utape nga sama kile ritso tana bit mais ritso mona de fois na minute to bi ke beriti ba la ba guerre ba fali poupa faut le ba vérité mais mona photo to na kengina fali eza boulot mona on sa boulot na pourquoi okangela nga kanda on se comprendre pas mokili mo babi nga eza ritso tana bit mokili mo babi car là il poupette yemi miti ke ba za fali poupa papa ebi ke mwana osa musala za il faut ça là partout on se comprendre nga le plus non sona ba ministère so pa mona ke ba resmo na za ronga verga yo ke songa na fingaka héritier bi ne fela ngolinganga te to ba fali wana te ba faire te nga kota orchestre yo songa ba bengala nga to papa chéri te na linga papa chéri pe makasi on se comprendre parce que na ça mon respect na za bien na za aimé pour ni mi fait mo kangela so ba kana bouton ta pesa ngo za nzambe ya problème ni so muta sali mabe loba na ye et si le sinabité ce que ça capone le bac que non papa au salam mabe vidéo à sala kana au sauter fallait pas ça on a battu sur les capone voilà mais moi je m'en fous de ça mais ça doit pas de son tout ça pour nous loba voilà merci beaucoup Carmen Odia c'est la fin de notre émission mais bekam fois pesa nga réponse ça pesa nga réponse c'était la tique les caractères après son réponse pour nya quitter na ça ngo besoin ba commentaire na si ba fa ne peut pas ça faut pesa réponse OK voilà Patrick Bekam message est passé disait un Fabugas au monanité dis-moi il faut à la quelque soit contrat à mais ba mission be bazaka ba ingra à part bangoné nous sous balongwa ba 10 mboka 10 match ba yaki te poani 10 match Thierry Miguel ba yaki pete poani ba yaka te poani Materazzi na mingi ba yaki te poani tu bitu so ba inviter ba monter on bitu tchaka yanga na lobi na otaka parenthèse lelo ka no benga kaka Patrick Mulele lelo no so benga Patrick Mulele na trésor yaba po batu batikali kaka na faut que ça soit na batu te so bon no benga Christian de Corne ici pour la vérité pour nous battre na ba yakité. OK, merci beaucoup. Message ba tout balinga Carmen Odia et puis na ba dédicace sur ngana saka ka mutu ya vérité na lo ba vérité na fin raté olinganga parce que na sa mutu vérité. Fini nous peut tout. Tenga te ya no lo ba. Merci beaucoup na ba abonné na nga Carmen Audio officiel TV ndé bozo bakisa makaka et ça la nga bien ba maman Londres, j'ai tout mettre à la patronne, Tims Kabengele moté ma mère de la TV na nga télé ko y prêter, na linga kabino te mettre trois maman Château Rouge na lela bino bande kona partout dans le monde boza tellement formé belé balobi ma jolie beauté na yala mutasimbi tentir Carmen
oda so ça la besoin ba ndute longwa yo bata ba choko o na lingina koma mundele na koma nini bobengi ka Carmen odia to bokene Éthiopie ya la bomona maison ba ko mi jolie beauté azana pona ba solution ba tentira ba tutu Carmen basala ki basuki wa pepa fatigue ba liaka $250 ka pona ba bo nene ya mutalia ngo pa rich beauté la bipe la zo na rich beauté kala mite nene esko kanga ma $240 ah vina nga passe ndena luka ka boye na zobela père de mère na zobela ba jouer babi na senga bango di chose na tika bango bango ba ebeloni ba ko sala pona ngai. OK, continue la dédicace. Voilà, salon de coiffure Camarbert na bisi déjà déjà na Wuleri wana soboke kuna ezabe site na kan fungula balobi Queen salon star mutasimba Carmen mutu ya Carmen koja ernyo so bomona ka eza Queen Fatima Makeup batutu balinga bose bele mabanga na bali bangi zambongo soko pesi mbongo tena kubwaka te ba joueur nanga na linga kabino babi junior barame to joueur patron bisaka le mama bidi na linga kabino teme trop bose bele edoka yembe zadio kaza danel kaba on a maxa kalate na so yebi so na bat nanga edoka yembe na mars to zala bango chancel mbemba demi de l'homme de kinga kati surtout to sambela na ba richesse mboka foto samba bato lokola ba chancel mbemba ba Dieu merci mboka bazo mema biso na monini Dieu merci mboka na so yebi sayo balobi ba bon séjour na Nicolas Nyenze opesa sanguna ya niko nyenze lizo nyenze kakachu bientôt anniversaire ko yinda ka ndeza la kawana aldine balobi pembeni ya lizo ya Nicolo nyenze famille nyenze momalinga kamino mingi merci papa chérie na ba cadeau elinga ba parfait salinga bien merci na ba tutu balinga Carmen odo somo na boaki otete c'est que bo sola tu petit nga Marcus na Rod na Chypre na linga kabino est trop babi Marcus Culler kasala kolo pepe Marcus Culler ba mboti na yo voilà Hermel Kasongo garçon porno bon anniversaire à toi Hermel Kasongo. Anniversaire né. Garçon porno, joyeux anniversaire à toi. Ah. Garçon porno. Bonne. Na seni, na fingi. Herman na sala ni seni. Mais il y a ça que ça ngo ba pese mbon makasi. Pala ça to des films. Siko zo bayo. Ah ni nango. Ko kata te eh. Ko bino boza boyo kata na monga so kati pa nga eleka. Voilà, merci na équipe technique Mobimba ya Africa Info, merci à Château. Merci à Merveille, pourquoi pas à toi Franck Stemay. C'était Carmel Odia, pardon, Otoyamaki, na émission, na bisoto komina Souka. Merci Carmel, de mon invitation. Merci. Vrai ou faux, obi que pasteur on a faux. Ata faux. Ole ki faux zani. Vrai ou faux ici ba talo que ba trouver chéri quelqu'un normal. Ba mon relation cas normal, ba compliqué makambuté. Ouais. Vrai ou faux, on dit que Patrick Beckham on dit qu'il y a des jours. Des jours. Soit PC réponse c'était bah on retourne avant. Donc t'as une malasima. Bye bye. Bye bisous. Tapez www.avenirpourtouscongo.com. Vous trouverez toutes sortes d'aliments qu'on vend à Kinshasa, comme poulet, riz, farine de maïs, huile, etc. Faites votre choix d'aliments, ensuite passez au paiement. Utilisez votre carte de début ou Mastercard ou encore PayPal. Au moment du paiement, mettez l'adresse du bénéficiaire du colis à Kinshasa ou en Angola. Vous allez recevoir une notification de votre commande par votre courriel électronique. L'avenir pour tous effectuera la livraison au dit endroit. Vous pouvez aussi envoyer de l'argent pour vos familles, vos proches, ainsi que les orphelins, en Angola ou en RDC. Pour tous vos transferts d'argent ainsi que les donations, veuillez visiter notre site web. Tapez www.avenirpourtouscongo.org. Vous trouverez une note technique qui vous permettra de créer un compte pour faire vos transferts d'argent ainsi que les donations. Et bien voilà, Turquie nakati ya Kinshasa, solution ya Congolais et Mounani. Nakati ya avenir pour tous. On est dans la Easy Cash. Naibisibino, ba même prix des gros ya Turquie et ça les awa. Pas besoin de billets, non plus de visa. C'est volonté, c'est volonté.
eyeko vibre makasi chez Jongade Ngandantaba oyo ezali capitale ya ambiance awa na kati ya Paris bisika oyo moto nyonso azali koya pona ko se détendre kitoko pona Saint-Valentin oyo boyebake chez Jongade Ngandantaba bacheli bino 3 jours ya ambiance pona ko fêter Saint-Valentin. Ça va chauffer. Vendredi 18 février 2022 bokozwa Suzuki Luzubu 4x4 double office oyo akobini sabino joli kitoko na barumba pe na badance ya mikolo yo na niveau ya 2 fois te oza kolia oza kopina oza kosepela Saint-Valentin. Pe samedi 19 février 2022 bokozwa Cianel Alligator et les autres bakosepeli sabino na miziki kitoko po awa irataka nango te. Pe dimanche 20 février 2022 sombela suka bisanga bokozwa Emile Alias de Mingongo la voix qui cloche et le mwana wenge muzika poussana tofanda ça va chauffer et kozala somo na niveau ya 2 fois te po chez Jongade Ngandantaba 3 jours ya Saint-Valentin et kozala somo. Adresse ezaka kase moko 12e rue puis Dixme 94 310 Orly tope obengi na numéro ya téléphone oyo 063 54 75 181 oza mobimba chez Jongade Ngandantaba yango nde ezali capitale ya ambiance awa na kati ya Paris. Non, c'est trop fort. Ba supporter bagangi. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTF Moko, Afrique Info avec Franck Stemai, Yandankala, Twende. X-Bass